www.casarema.fr. No matter quel que soit what sickness you're suffering, maladie que souffrir, tonight I came, lelo na ye, under the anointing of the Holy Spirit to command faith miracles, miracle ya foi, faith miracles, miracle ya kondima, touch Simba, touch Simba, touch Simba, touch Simba, touch Simba, touch Simba. As I touch the ground, there goes the fire. Fire, motor, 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 fire. So the power to move you forward, the power to move you forward, is a force of faith. Et la force ya kondima. Touch Simba. That's what they are anointing us. That's what they are anointing. Pour voir toutes les vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Hébreux chapitre 10, 38. Tosana 38, verset 38. Can you read for me, please? Tangelangai Sekawana. Hébreux chapitre 10, 38. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Bongo moto nanga oya komi bosembo pona bo, pona bondimi akobika. Kasi soki ajangi soki ajongi sima na kosepela na yete. Français? Hébreu. Hébreu 10 38. 38. Timothée? Et mon juste vivra par la foi. Si mon âme ne prend pas plaisir en lui. Et mon juste vivra par la foi. Amen. In Kinshasa, if you don't have faith, you can't survive. And now he says, now the just shall live by faith. Now the just shall live by faith. Now the just shall obtain by faith. Par la foi. Par la foi. Par la foi. Ah, voyager ndengenin. Par foi. Business wana okosala ngondengenin. Par foi. Ponanin kondimande richesse nzambe apesi na mitema abana naye. Amen. Awalobi. Bayenge bene. Soko za muyenge bene tena ekoloba na yote. The just shall live vivre by faith. Par foi. And he says, if they come out of faith, I'm not happy with them. Anything that is trying to choke your faith, I curse it tonight. He said they shall live. They shall survive. They shall move on. They shall build houses. They shall conquer nations. They shall marry. They will do great things. How? By faith. You are able to do
do what your family members never did. Ozali capable ya kosala oyo ba famille na yo nano ba salate na bobo na bango. By faith. So whatever you want, start believing it now. Banda kondima yango huta sikoyo. Now. You know why? Faith kondima is now. Ezali lelo. Fear kobanga is tomorrow. Ezali pona lobi. Loba media bien. Faith kondima is now. Ezali sikoyo. Fear kobanga is tomorrow. Lobi. Fear kobanga is the opposite of faith. Ezali opposition ya kondima. Menyo se futaka. Amen. Soko bangi efuti yope. Soko ndimi efuti yope. Nyose zana ma promise. Oui, zana ma promise. Force wana mi balé nyose zana ma promise. Ah, kobanga zana ma promise. Bilaka kondima pe zana bilaka. Bilaka. Siko pona. Pona yomoko. Mais yeba ke kondima eza lelo. Sema. Kobanga eza lobi. Nano yete. Yes. Tala biloko zobanga. Eh. Eyena note. S'il te plaît, tala biloko zobanga. Eh. Eyena note. Tala biloko ezo pese okanda. Eyena nu. Eyena note. Eza lobi. Me kondima eza lelo. Riko lo ba kondima ndeza realite. Oh, eh. Kobanga eza la realite. Oh, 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 oh. Ah, pesa ngamendi abe kobanga eza realite. Hey. Talia lobi mwana maso zana sida. Mala moko moni ndenge bako gunda yo. Ozo banga. Ndenge bako bimise bembe na yo. Liwa. Siko bandiko mituna nana kozo nda kuna wana ipeni. Eh nzambe. Eh mwana nanga oyo na keina kufi na tikie. Nine zo solo na kati na yo. Kobanga. Mebiloko wana ozo banga nano yete. Eyete. Me okokiko pona kobanga. Swati kolobata Dr. Lobi na zana sida. Me musako la lobaga toko kufana aja sabente. Sema sema. Ngata nanga ya kukufa ekomi nano na kubima rapport ya dokterite na kubima rapport ya musakoli ya musakoli. Hey, nani alobi ambe it is reality you have HIV. Ezali reality ya solo zana sida. But that is not the truth. Me what is ali solo te. The truth is in the word. Solo ezali na kadri iloba. I'm not here to speak about the reality. Ezali wapona koloba reality. I'm here to speak the truth. Ezali wapona koloba solo. I'm telling you. Nazali bisayo. If you must survive. Soke zengelo vivre. It must be by faith. Ezengeli na njera na kondima. Amen ezali. Mukisha, tell me how am I going to survive? Mukisha, yebi sanga na kovivre ndenga nini? You will survive. Esengela kovivre. By faith. Nandi kondima. You will survive. Oko survivre. By faith. Par la foi. How am I going to do it? E na kosele mo ndenga nini? By faith. Par la foi. Amen na yeza mukesho kokamusha. Zalawa elongo na biso. The just. Alobi ba yende be. Shall live by faith. Esengela ba vivre par la foi. And if they go backward. Be alobi songo mazungu sima. I would not be pleased with that. So the power to move you forward. The power to move you forward. Is a force of faith. Ask your neighbor, where's your faith? Where's your faith? Did you come with it tonight? Miracles are very easy if you believe. Miracles are facile so ki ondimi. Where faith is. Esika kondi mezali. You don't struggle with miracles. Okomitu misate pona miracle. 90% of Jesus miracles were by faith. 90% ya miracle Yesu zaraki na njela kondima. Batumai. Me batumai. Yesu. Atele me atuni olingini na lobi na lingina mona. Na lobi esale mandenge. Yo ndimi. Zwa onction. Te. Kamata. Te. Fire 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 set. Rien. Yamba. Ete. Webeza biloko mususu to sala ka mena kati ya kondi mesimba kate. Yo nyepisanga fenomen nini na zote ya na TV. Mutu azwika mai atele kola TV. Ya zana ngaliema nga na zana gombe. Pena gombe. Eza na sens. Eke sens eza lio. Koti angona bumutu eza na sens. Ria. So koti angona biologi. Na biologi. Eko simba. Eko simba. Koti angona fiziki. Na fiziki simba. Chemistry. Eko simba. Na shimi eko simba. E simba te. Na mathematics. Na mathematics. Eko simba. Ria.
Non, mon yes. Fire, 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 fire. Salini. Fire, one and a yes, yes. Saki na yoli kolo. Mira komane. Bonga mira. Bonga mira. Saki tondi bon. Oh oh. Mezawa. Azota lango. Me oya tie kondim. Kondima. Alobi atana moni mbogo. Atana moni te. Cela ere na kubi mavisi. Cela. Na ibi saki bino mira komane koya na fasie bele. Ika mo. Pamususu ko gani dosi. Dosi. Oho gani kontra. Kontra. Muta ko kabole layo. Voyage. Pamususu wa koti nda kod. Pamususu lokoti na zela. Nyosa. Tutu le nyosa. Do you understand? Do you understand? Is it by faith? The church must leave. Me. If I'm not a man of faith, so I would have run away long time from Kinshasa. But because I'm a man of faith, no matter what comes, confronted by faith. Gana ko confronté ngo na kondima. Amidst enemies. Bena kukuta na bandinga na ngai. Amidst enemies. Na kakati ya bandimu banguna na ngai. Enemies. Banguna talking nonsense. Bazo bazolo ba sans sens. I live by faith. Gana zo vivre na bango par la foi. How are you doing it? Ndenge ni nozo sala ngo. By faith. Par la foi. Tell your neighbor. Yem sa voisin. I will survive. Na ko vivre. By faith. Par la foi. And then he goes on to say. He goes on to say. Bona koloba. Alobi boy. Alobi. Soki mo yenge ben. Ah. Alongwe. Nakati kondima. Azongisima. Azongisima. Aza disqualifié. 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 Eh. Oko zalovandi awa mekondimezate. Na ekoli ya kondima nano kotite. Olinyonso basale la yo bandimila yo bateya yo bayembela yo basakolela yo bate. Oh. Yo sa faze ndima ko. Ndima ko. Ndima ta amuke. Ndima ya moke ata. Ya moke ka ya pamba. Yeso lo baki ata sa muzondi mangate mundi ma misala. Misala. Mundi manini misala. Misala. Oyebi soki onima ka musakolite. Nyonso ata lo bindenge na tati lo boku ko simbate. Bondi makate. Nana mona papa moko ya papa bixa. Oh. O esa na ka bongote. No. O connectaka parfois. Kota. O esa na kati ya musakoli. Eh. Na kondima o esa kati na yo. Yes. Ye alobi loba. Yo kote kuno zana nini? Na foi. Kondima. Ekutani please nine bimaga. Miracle. Miracle. Beta maboko makasi. Let me show you how things work. Tikana la chonde kama kama sala maka. Esa na biloko msusu nzamba revela kangai. Amen. Ezala mususu na salaga parfois par la foi. Soki na moni kondima esalemi. Eh. Mais ya révélation ezala gebelete. Mm. Amen. Amen. Ya révélation ezala ga ebelete. Okay. Mais ya foi ndezala ga ebele. Onction na zanango. Oui. Mais po ebimba kotoyo esala kote nayo e faut ya demande ya kondima. Foi. La foi. Yesu akende pana bango bisika botama bisika bandiko sakana na Nazareth. Walobi Yesu toyoko zo sala ma miracle za grave. Eh. Ah zamba tombolio. Kokamwa. Sala ango pe au. Mi basolo basala nakati bayebi Yesu wana banaiko beta bal auto kamai charpentier. Bayebi Yesu bebe. Eh. Siko ba mesana na ebongo. Mm. No moni ezama be komesana na musakoli. Oui. Ezama be komesana lo banzambe. Ah. Ezama be komesana na pasteur nayo. Ya solo. Anaibi pasteur nanga. Azaka bongo. Oh. Eloko special eko zalate. Oh. Ah nayo kikutu balobaga makambo na salaga ezalagate. Eh. Na ndengo lobi eko sale mandenge wana. Yoka. Yesu akomi kuna. Ameki ameki. Na Nazareth. Alinga pénétrer azoko kat. Akotite. Alobi fire ezo simba. Simbete. Alobi geri. Bozoa. Malade boy. Bika. Bibili atanga bibili nayo bien. Mm. Bibili elobi ke abikisaka lokola batumike. Mwa moke kaka. Biloko ya gravité. Mm. Akoka kite. Ya likolo likolo. Bonzamba kuti bonimute. Kondima ezala kete kuna.
Soki Yesu akoka kite bakomango na kati ya Biblia balobaki period moko Yesu amekaki ko sala miracle e simbate e pa na bango pona nini simbate poko ndimeza laki monaye ko ndima kona te oyebi nini alobi ah prophète azalaga na respect e pa na bango te oh oui abimi ville wana akoti ville mususu elle akoti ville mususu bikamwe bande bikamwe bande bikamwe bande batu babika bazo simba bilamba de bazo sala nini bazo bika pona nini kuna kondimeza laki ah kota uti kondimeza laki kondimeza te siko nazo tuna yo ndengo uti na ndako oye dimanche ya lelo est-ce que foiza amen waneza na amen ezambo keso ki foiza li amen e kozala ya monene Kasi. Now the just. Moyenge bene. Now. Sikoyo. Alobi sikoyo. Na angle lo bibye now. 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 Sikoyo. Lo bangle now. Now. Mokolonin. Sikoyo. Lo bangle. Mokolonin. Now. Mokolonin. Now. Kanser eke na mokolonin. Now. Malad na eke na mokolonin. Now. Esko zoni mango. Now. Yes. Ozo ambongo mokolonin. Now. Webi ava eya physiquement. Au fait, au libérant spirituellement par la foi. Amen. Par la foi. Yes, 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 yes. Hey. He said, now, Sikoyo, just shall live by faith. Moyenge beme akobika par la foi. Tomorrow, now. Lobite lelo. But if any man, kasi soki moto moko. But if any man, kasi soki moto moko. Oyoka lobini. But Kasi. Wana tie kasi. Ah. Alobi ya liboso bako vivre na kondima. Parfait. Après ali sirise ko lobalo be kasi. Kasi. Soko lingo baby sa makamba. Tia kasi. Kasi ekote na kati. Webi makamba ko beba denge nini? But. Kasi. But. Kasi. But. Kasi. If any man. Soki moto moko. Drop back. Azongi sima. My soul shall have no pleasure in him. Molimo nanga akosepela na yete. Yes. Ask your neighbor, are you in or out? Tuna voisin na yo, ozali na kati to ozali banda. He said, if you come out of faith, I will have no pleasure with you. Me, God, I'm happy with people who have faith. Amen. You tell yourself, I'm not going to die. Even if this sickness kills people. But for me it will not kill. Me. I know in our family. No one ever drove a car. I'll be the first one. Do you believe that? According to your faith. Something will explode. According to faith. So don't tell me, Mugisha, do it for me. I can't do it. I need to see your faith. And when I see your faith, then something will happen. I'm paralyzed. Where is your faith? Amen. Amen. Zamba pambola. Zamba pambola. Amen. Amen. I'm sick. Nazobela. Where is your faith? Kondimera wapi. I want to be buried. Na lingina bala. I must see your faith. What is it? Gena mona kundi manayo. Me, I have the word. Ngana zala liloba. I came with anointing. Na yena onction. But I need your faith. Mena zon na sengele bundi na ne fua nayo. To make my work easy. Es mosala na ngai ezala fasim. Hello. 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 As a matter of fact, as I look. De toute façon, na zot tala. Your name is not among the dead. Yo kombo na yo zakaja makufi te. Oyokite oyokite. Amen. Your name kombo na yo is among the living. Edali kati na bato bakozala na vie. You will live. Yo ko vivre. You will live. Yo ko survivre. You will live. Yo ko survivre. No matter quel que soit what is on your body. Le kambo o ezana njoto na yo. No matter quel que soit what sickness you're suffering, maladie je souffris. Tonight I came, lelo na ye, under the anointing pas of the Holy Spirit, Molimo Santo, to command
commander faith miracles. Miracle ya foi. Faith miracles. Miracle ya kondima. If you connect, so by faith, na kondima, something will come upon you. Something will come upon you. Something will come upon you. I say something. Something will come upon you. Amen. Yes. Don't tell me, Pastor, me I want to die. Ngate pastor ngana lingana ngana kufa. Ozo kufa ozo kenewa. Kenewa. Osalini. Osalini no chikini nao. Yoza na lupango na kini. Koka mwa. Soko kufi bana wana kotike la bangoni. Kotike la bangoni nini. Atoza na mapango. Okufa na ajwana. Oh. Ngana sakoli pona yo. Soko kufi na aja no nata. Ifo ba seku sayo. Eh? Oui. Ifo aji na yo eleka. Okoma na 120. 120. Esa yes. Manazela kundima. Amen. Nalobie sale mananzela kondima na yo. Amen, amen. E sale mananzela kondima na yo. Amen. Pesanga mena fire molai. Sema. Oh, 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 come on. Oye bomaga batu mususu yeko bomayote. Amen. Bisika batu mususu wakufa yoko leka. Amen. Ako prepare maxida po ebo mayo bandoki. Me batu mususu wako kufa yoko bima viva. Yes. Ba mususu wako zanga biloko wako lia meyo kotika na kolia libela. Amen. Pona nino za mwana masi ya kondima. Sema. Ah, tele maluba. Fire. Fire. Hebrews 11. Hebreu chapitre 11. Verse 6 says. Verset 6. But without faith, mais kozanga kondima, it is impossible. Eza impossible to please him. Kupona kosepelisa nzambe. Hebrews 11. Hebreu chapitre 11. Verse 6. Koma mama. Verset 6 mama tokeye. Totangi. Yes. Kasi soki mutu azali na bondimite. Yes. Akoki kosepelisa nzambe te. Nana liga sepelisa nzambe. Ngaye. Eri biso nyoso to sambela katoloba to lingito sepelisa nani. Nzambe. Nzambe na lingina tambula na via kusepelisa yo. Amen. Nzambe tika vina ngeza la malonga. Amen. Nzambe tika na sepelisa yo. Yes. Ozo tambula na buyenge benepoka nisi no kusepelisa nzambe. Nzambe lobi, eh, s'il te plaît. Atabu yenge beneza na kondima te. Ngana sepela gana ngote. Yes. Ngana sepela gana bana oba zana bana ya kondima. Kondima. You know, I'm surprised about the prodigal son. Na kamwa kapona batu mususo. Prodigal son. I'm surprised by his faith. Na kamwa kakondima ya mwana prodigio oye bakoma na bibi. He went to the father. Akepa ya papa. I said, father. Aloi papa. Give what belongs to you. Pesanga oya ngai moko. And the father was willing to give him. Papa pe andimi apesa ye. The Bible says. Bibe lobi. He gave him. Apese yango. He went and wasted it. Akei a dépensé yango. And when it was finished, dango sili. He took courage. Mwana kili kila zongi azikurai. Came back to the father. Ayeko zongi pa na papa. He said, father. Aloi papa. The one you gave me, I wasted. Oyo pesa kinga ina dépensé yango. I'm sorry. Siko na sengi bolimis. And the father forgave him. Be papa alimisi ye. Now the righteous one. Siko oya zaraki juste. Who remained at home? Oya tikala kina papa. He felt bad. Ayoki mabe. He said, father. Aloi papa. All these years I've been with you. Maybe loko nyoso zaraki abiso au wanada. I have been with you, father. Ngai tangu nyoso nazane elongo na yona papa. You have never given me a goat. Opesanga atangombe mokote. To celebrate. Etena sala nango feti. But this son of yours. Me mwana na yoyo. He has wasted. Akeya dépensé. He has wasted. A dépensé. A baby son. A baby son. Waste is a baby son. Amen. Me azongi pe obakisili. Oh, papa. Omuno ozama bete. Papa tali mwana wana mibale. Alobi nyoso nazana ango. Ezaya yo. Amen, ezalite, ezalite. Amen. Nyoso nazana ganangwe ezaya yo. Amen. Nyoso na kondima ya kosenga. Toka mwa. Memwana oyo, ozolo babeba. Ya zana, kuya ya kosenga. Kosenga. Kondima ya kosenga. Asenga. Asenga mala liboso. Abebisa. Esila azongi. Epa ya papa na ye. Me yo senga gate. Ufanda kaka kozo zela. Kozo zela. Oza na kondima te. Senga kasomo na soki na kopeza. Azoka mwa. Pe papa tali alo mwana mwanga. Kwenyo kamutema mabete. Oui. Nyoso na zana ango. Ezaya. Nyoso na zana ango. Ezaya. Kumbi
kotungisa tenyoso ya papa ezayo. Amen. Il faut connecter na zele ya kondima. Mana nzambe zana musala Yesu asalaki na ekulusu. Loba. Alobi na mapipi na nga mobikisama. Yes. Hey, ninganize bisa yelo komoko. Yo bikisama kutu ava opela. Amen. Nino na yeko konekto na kati ya bilakana yo. Ah, pesa na meni ya mulai. Loba. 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 So stop trying to claim what is rightfully yours. Mais, sorry, papa. Don't claim what is rightfully yours. Amen. What is rightfully yours, you take it by faith. You are a millionaire. Not by cash. But you start by faith. You are a businessman. How do you start? By faith. Par la foi. You don't start by cash. Okobana na cash te. I'm gonna build this house. Na kotonganda koyo. Not by cash. Na cash te. But by faith. Par la foi. That's where things are born. Ndenge makambo ebota maka. Things are born by faith. Biloko ebota maka na kondema. Read mama. Mama see? Tanga. Verse 6. Verse 6. Tozongeli. Amen. Kasi soki muto azali na bondimite. Verse 6, 11-6. 11-6. Yes. Yes, yes. Tonight, Lelo, as you connect by faith, Lolengo za connecte na kufukofua, your miracle will not be. Miracle na yoko zala mosika te. Baby, my miracle ya tiko tak. Hey. Eume lagate. Amen. My miracle ya kondima. Eume lagate. Amen. Mwasi azalaki na makila, ezobi mapanda duza. Verte de sang. Alobili, tika na kende pa ya Yesu. Ya Yesu. Nako senga randevu te, menako senga kaka na simba ilambana ye. Amen. Amilobeli, alongoli loboko o ya musuni, alati loboko ya kondima. Kondima. Abandiko tambola. Atambola. Me oyebi kondima eru moke za laga risiki. Hey. Mama, ozo kende pa ya Yesu. Soko komi na nzela, obikite, ogoloba nini. Alobinga na yebike na kati na vinanga. Soki kana simbi Yesu na kozolobika. Na biki. Apusa ni bisika Yesu azalaki. Batwe bele babandaki ko simba Yesu mebazozo elokote. Elokote. Bazo simba me onkse zo otakuna zo kote la bangote. Oh. Me erka mama moko wana kote. Yes. Aye na kondima. La Omoyi foi. To vandi awa. Hey. Ebele to ye me mba mkende baza na kondima. Ah. C'est ça le problème. Oyebike kokota na Pentecote, église ya Pentecote. Wa pentecotiste te. Kolala na garage koko sala yo mutu kate. Kokota église e ninge koloba ke oza mu Kristo te. Oza lokoti awa me om pegane. Osambela kana palema celeste. Ondima Yesu te, me osambela kawa. Mwana mwasi 12 situation 12. Situation 12. Me atie kondima. Esila nanzela tiko tak, talata yomoko. Soka kota ma iglesia ya mikoloba kwa ebisa mama, ndenge sali duza, yo kaka, efo simwa deliverance. Simwa ya nini? Deliverance. Pase deliverance. Soka kota na ma iglesia ya mikoloba kwa ebisa, eh mama, santa ya repentance. Santa ya nini? Repentance. Omoni de eloko na omoni ke situation na yumeli tamola bando ki baso bundisa vina yo pendant 12 ans ko omoni awe fo okota ma science moko ya 100 jours ya repentance ko si ya repentance okoti pena deliverance deliverance me ma science wana na ministere ya Yesu ezala kite e pa Yesu ezala kitiko tak mama kota Yesu azo senga batubaya basambela pona bangoti. Eh. Azo tambola zana nzela azo kenda na ndako ya mutumoko bisika babengisie. Oui. Me mama akota ayoki ni mate ate. Eh. Asimbi kaka elamba. Amen. Asimbi liloba ya nzambe. Yes. Ah. Hey. Eloko ane saleme na mutumoko. Amen. Yesu azali loba ya nzambe. Amen. Asimbi liloba ya nzambe. Mwana nzambe soko simbi liloba ya nzambe. Loba. Nyoso liloba wana ezo prometre kwa hali kuona yo. Yes. Na fi eloko kusimba alivoso na vina yo. Simba liloba ya nzambe. Liloba ya nzambe. Simba liloba ya nzambe. Amen. Na kati ya mutema na yo. Na mutema. Simba liloba ya nzambe. Sema. Eko mwema transformation na vina yo parfois. Transformation na vina yo par la foi.
na simbi ba docteur me simbi te na simbi ba nganga e simbi na simbi ba tu joso e simbi te na souffrir pendant tout ça mais de l'on a ko souffrir li susute tika na luka bisika li lobanza me ya soleza na ke da kuna na simba yango yeso kika na simbi na zana kondi make nguya oye kangami na liloba ya zambi ya kuhuta na kati ya liloba ya zambi ya kutransforme vinanga na sakoli pona iyo soka maloba na ngale maloba nyoso na zoka soko sangisi yango na kondima vina yezo shangeli nalobi vina yezo shangeli nalobi vina yezo shangeli nalobi vina yezo shangeli soko simba mbongo nano simba soko somba mapango nano somba soko sala mavayaje mbula wana soko maloba eza ya eza ya nga eza ya nga eza ya nga eza ya nga Brand na Brand Masha Wakango na kitunga Yes baba Loba offrand ya foa Offrand ya na foa Nasala makamba mine Nasala makamba mine Buaka yango Buaka wana Sanga tondi sa maboko na yo Tondi sa Onkse ya sika Ipako na miya sika Nakomba ya jesi Nakomba ya jesi Kote ya ozondima Oye kote ya Kela tanzoto na yo Kela tanzoto Lupike la tanzoto na yo Lupiko Naraba kasika ya Ya sara Nasakoli pona maboko na yo Sakola Nasakoli pona maboko na yo Sakola Esimba mbongo Esimba mbongo No simba te Yes Beta maboko na milolo Maboko makashi Yes, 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 yes. Matthew chapter 8. Matthieu chapitre 8. Verse 5. Verset 5. I see somebody. Namoni mutumoko. That the Lord is revealing to me. Zambe azo revelinga ye. You are called Belinda. Kombo na yo Belinda. You will not miss your miracle tonight. Okozanga miracle na yo lelote. May you say amen when you hear that. Loba amen soko yoki likambwana. May you not receive what the enemy has predestined for you. Tikaite ozwa te oyo ba enemy ba predestine pona yo. Can I see that person? Eske namona Belinda azali yakaliboso. Now read for me. Seko tangelanga mama. Matthieu chapitre 8 verset 5. Tango Yesu azalaki kokota na Kafaraum. Yes. Komanda moko ya basoda ya Rome aye epai na ye pe abondeli eboye. Mokonzi, musali nanga alali na ndako, azali lisusu koningana te, pe azali koyoka pasi mingi penza. Yesu alobi na ye, nakokende kobikisa ye. Kasi, komanda ya basoda ajongisi, mokonzi nanga, nazali na nini po kota na ndako, nazali nani po kota na ndako na ngai. Yes, kasi loba kaka liloba moko, pe musali nanga akobika. Pamba tenga pe, natosaka bakonzi nanga, nazali pe na basoda oye batosaka nga. Soki nalobi na moko kende akei. Soki na lobi na mususu yaka aye. Pe soki na tindi musali nanga. Sala musala oyo asali yango. Tango Yesu ayoki bongo akamwe. Pe alobi boina bato oyo bazalaki kolanda ye. Nazali koloba na bino ya solo. Nanu na mwona bondimi ya ndenge oyo te. Ata na kati ya bato ya Israel. Na lobi na bino. Batu mingi bakolongwa na epai moye bimaka, pe na epai elalaka. Bayaka kokota na bokonzi na likolo, pe bakozala kolia na feti esika moko na Abraham, Isaac pe Jacob. Kasi baoye basengeli kozala bato ya bokonzi ya likolo, bakobwaka bango libanda na molili. Kuna bakobanda kolala pe kolia minu, kolela pe kolia minu. Bongo Yesu alobi na bakomanda basoda. Tokende na yo makambo ondimi esalemi pe musali na ye abika ki kaka na tangu wana. Okay. Yesu so alobi nini? Alobi wana na Yesu alobi na komanda ya basoda. Ayebisi komanda basoda. Kende na yo. Kende na yo.
Makambo endibi esalemela yo. Amen. Makambo salinin esalemi. Ok, papa, kuja. Papa yaka. Timote, come. Timote yope yaka. Yaka. It's not like that. Eza bongote. But I'm giving example. Mais nazo pesa example. Oyaza papa kondima. Papa kondima. Ye papa ko banga. Papa ko banga. Bangonyo so baye pa ya nani ya Yesu. Ya Yesu. Baye ko luka nini? Solution. Solution. Lobiko. Lobiko. Na ebite okoti awo ye ko luka nini na ebite. Amen. Siko ye azana liloba pe azana onction ya kolobela bangonyo so mibale. Tala koto. Amen. Amen. Ya koti alobi situation nae. Yesu talanga nenga naza awa naza na mbongo tena lala gazala. Ye palobi Yesu talanga nenga naza awa ngana zobela. Papa kondima papa kobanga. Bangonyo so bakoti basali nini? Bakoti bazoluka solution pa Yesu. Bangonyo so bakoti basali nini? Bazoluka solution. Est-ce que bakozwa? Nana kozwa? Papa kondima. Ya kozwa te. Nalobi papa kondima na papa kobanga. Eh. Ye aza na problem difficile ya mbongo. Eh. Alingazwa solution. Oui. Ye papa kobanga zobela. Ye pe alingazwa nini? Solution. Bangonyo so bakote pa ya Yesu. E pa Yesu. Bangonyo so balobi babadiko senga. Senga mikro msweza wapi? Senga na yokai. Mokonzi Yesu na ndana ba makambele kingani pesanga mbongo senga Yesu bikisanga na za maladi soki oko bikisanga yi bangonyo so basalini basengi me oya zana kondema oya zana nini kobanga nana kozwa kondema ha kondema nani kondema nana lobi kondema na kozwa. Menalingi na yebisa bangonyo so bakozo. Yoka. Eh wanantoma mutalobi. Nalobi bangonyo so bakosala ni. Bakozoa. E pa nzambe soko koti. Mm. Atoza na kobanga, mm. Atoza na kondiba. Mm. Bino nyoso makosala ni. Bokozoa. Webi mokozoa nini? Eh. Yo nyoso zo banga. Mm. Okozoa ngo. Eh. Na oyo nyoso zo ndima makosala ni. Akozoa oya zo ndima. Bazwite. Bazwi. Oya ziko ndima, oya ziko banga. All of you, you will receive. Bino nyonso bokozoa. What you believe, you receive. Oyo bino ndimi, angone bokozoa. What you fear, you also. Oyo yozo banga, yope kozoa ngo. Joba lobaki nini? Ona banga ga. Ezo yela ngai. Eliko loba, azalaki na shua asala nini? Andim. Tiko ili nyonso azo sale na nzambe, azo pesa nzambe mabonza, me azo sala ngo nyonso na se ya kobanga. Webi kezana batuwa mozo sala majeni ya kobanga. Una moni mwandoto moko ya mabe na kota jene kubanga ndezo tinde osala priere penso za normal bilo binyoso ndengo kubanga ango 100% ekofuta yo ona moni nenge na vandi yawa lobi na kokufa ndengo lobi yo ndo lobi ogunda yo ndo lobi yo ndo ndima yo ndo banga kiango so nyoso kondima nako banga efutaka sala shwa bona yoka autorité azana mtu ya msala za malade. Amen. Akepa ya Yesu. Yes. Alobi Yesu mtu ya msala nanga azamalade azalaki mwana na yete azamu mtu ya msala uye azalaki kobele mena sima yako loba no Yesu kutu koyate tala fwa koyate telema bisiko za loba Eliko loba papa naza autorité ya mokili me pe nazo comprendre naza pe na ki autorité moko emona na miso te ya lola. Amen. Vina nga etondi kondima. Yes. Yesu nga pe na misale bele opoza na misale bele. Hey. Komi déranger te. Sala musale za na facile. Ah. Nga déjà terre na préparer na na foi. Tele mabisikoza. Yes. Webi ke sala mutu awa hotele mi oza awa soki na simbi yote omona lokola uzwinza mbete. Eh. Hey. Omuninga
pandan na kende église wana ni mukisha linga kokuta na ngate ngana kolonga église wana na luka mususu oh. Kuna bisiko kokenda pepa kokuta na nayo nazo kama connecte na foi na nga yes ngana zolo balilo ba yo connecte na zela ya foi foi na lobinga na sana lilo ba yo connecte na foi yes ato vandi kuna na sima sima na suka connecte na foi sema atana zole kaka ya koleka boy kondi meza onse ko frappe yo kuluka maladi wano komona ngoli sufu yes wendi kana mona ka kondima eh papa yaka kondima papa omuni papa oy na foi omuni ngaza yaka yes kuja omuni ngaza yaka mala moko esprit na ye eh ezana ko esprit nanga e connecté déjà na kondima eza connecté ko pona libérer onche pa na ye eza facile facile olingomona eh tombola maboko maboko likolo shabakata esale magandenge ni par la foi olingoye bango ok papa o eza likolo nanga na libéré ngo likolo na yo yes mashatarabo yamba by faith par la foi yangwana yangwana yes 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 touch oh Simba azuite azui elinga kina ninga na pozwa no okay let's go totu na ye ayoki nini eh hey. Tia micro papa ozo kanini papa ozo kanini ogi nguya ogi nguya na bakisa amen ah yo eri na zote na muna kibonimi telema na bakisa yes o ezaka kozwa mbongo la foi pe akozwa eh hey. Po atiaki kondema papa olingozwa mbongo yes micro olingozwa mbongo amen kati ya famina yo amen okay numero e yongo sala oh packet zoyango kamata zwa detela yesu maboko makasi la foi now siko yo when I was preaching Tangona zakoteya he was busy believing. Ye azalaki ko ndima nyonso facilement. In the spirit. Na molimo. I saw faith. Na mora iko ndima. That is how it happens. Nde yango ndenge salamaka. You don't sit and okomona ngote. Oyo vano zotala kabusa. Eh. Awa nakote grizo yo. Bana nakota. Can I show you? E nalakisa yo. You see this woman? Tala mwaso. She's connected to me by faith. Azo connecté na ngai na foi. By faith. Na foi. By faith. Na foi. Na woman. Mwasi. Let me speak to you. Chikana lo bana yo. That under every odds. Na se na na moto nyoso yo. You see? O monite. She's even receiving. Azo ya mango deja. Before even I tell anything. Avanga na yebseli kambo. There goes the fire. Moto ya ngwana. There goes the fire. Tala moto. By faith. Par la foi. So the anointing is always there. Onction est allée nango. But do you have a demand? Mais est-ce que yo sana kondima? Do you have a demand? Est-ce que votre senga oche yango? Cancer to go is very easy. Pote cancer que kan eke ne za facile. Balamoko. Do like this. Sala boy. For you to drive a car. Pona yo ko kuma moto ka. Otika awa makolo. Eh. Otie kondime pananga moto. Na lobili doba ah. Obimi yes. Okomi na ndako wa bengio eh. Mutu atindile mutuka amen oyo sombate yes eh. Do you understand what faith is? Est-ce que vous avez kandenga na zoloba? Faith is ama kambote kolo kondima c'est la manœuvre lobi omoni yaka une semaine ko ya ande makamboto ko tala ango eh. Sema baba sema yes una kotia wanaina tala kaka na meka na mona nenge ko zala soke ko loba makambo na nga soka lobite nga na kozonga te o oh. Ya kana lakisa are you connected oza connected amen sure oza sure amen sure oza amen sure. Sko oyi na ko pese di Et donc on a coupé ce que c'est que c'est ma casse. C'est ma baba. Mettez la yesu ma boko. La connexion. Oh. Ya cerebo.
Tu as micro pour là. You know why she's like that? I have the anointing. And onction I spoke. And God honored what I said. Ben jamba honore ona lobaki. And if I say that, he continues to laugh until. So ki na lobaki te a continue te nanda koka koseka. He will do that. Ako sala ngo. Can I do that? Na lobango. Bato bani ko boya baba. Come on. That is how I want to speak to your cancer. That is how I want to speak to your hemorrhoid. That is how I want to speak to your blockage. Oh! Sema! Oh! Ladies and gentlemen, miracles are easy. Miracles are facile. Where faith is. Mama Marie. Mama Marie. Poyozo ambong is facile. Facile. Oh, yes. Na sakoli. Sakola. O connecté? Sema. O connecté? Connecté. Est-ce qu'on n'est pas dans le bas? Yes. Ezo dépend de la foi. Kondima. Oui, c'est un homme. Amen. Nazo semaine ezo ya? Yes. Aussi malade. Bon. Oye ko sek sa yo. Mi solo. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. By faith. Par la foi. I connect to you. Na konate na yo. Oye ko zo semaine ezo ya? Yes. Yes. By faith. Par la foi. I release it tonight. La libérango lelo. Catch it. Seba. Take it. Zango. Receive it. Yamba. Receive the fire. Zamot. Mama Marie. Marie. Motela tayo. Mot. Mbom. Nazomona kalamingite ozoya na dim ya $5,000. Yes, cerebo. Fire! Moto! Now, by faith. Par la foi. Est-ce que vous êtes solide? Okay, I'm going to tell you to do something. Na koye biso sale loko moko. When you do it. Soko sale ango. Sickness will go. Malade zokende. Amen za mokelo bamene. Is it easy for you to understand? Est-ce que ça facile pour na yoko sosola? Is it easy for you to understand? Est-ce que ça facile pour na yoko comprendre? I see faith here. Na moni kondima kotoyo. Do you have faith? Wazana kondima? Let me see it. Chika na moni kondima na bino. Stand. Na batelema. Now. Sikoyo. I'm going to speak. Na koloba. And the anointing is coming on you. Onction ezo kita likolo na bino. There goes the anointing. Yango wana onction. There goes. Tala onction angwa. There goes. Tala onction. Receive. Boyamba. Receive. Boyamba. Receive. Boyamba. There goes the power. Tala moto. I told you. By faith. Na lubaki para foa. It's coming upon you. Ezo ya likolo na bino. I command every devil. Siko na commande demonio. That is tying you. Oye zako simba bina. Release. Libere. By faith. Para foa. Come out. Bima. La lumière du monde. La lumière du monde. La lumière du monde, la lumière du monde, la lumière du monde. Oh Jésus, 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 Jésus. Take the fire. Yamamot. Take the fire. Zambot. Take the fire. Kamatamot. Take the fire. Kamatamot. By faith. Par la foi. It happens like that. Esala makabongo. By faith. Par la foi. Belinda. Belinda. Now, okay. Thank you, pastor. Merci, ma pasteur. Can I professor? Nasakola. Nasakola. Can I professor? Nasakola. You know, faith. Kondima. Is the key to releasing it. Edale fungola pona ko libere yango. The one I'm talking about. Belinda unazoloba. I can hear a message. Na yoki message. It's like it's from Matete. Ya uti Matete. Belinda oya uti Matete de nani? Ngai. You are born 4. Bobotama. Bobotama 4. Oui. Come here. Eh. Can I professor? Yaka, yaka pa papa zali. Yaka. Can I professor? Nasakola. Nasakola. Can I professor? Nasakola. Now, are you ready to receive by faith? Est-ce que ça prépare qu'on y amba par la foi? You are born 4. Bobotama 4. Oui. Can't
I can't hear you. Nazoyo kayote. Oui. Now what I'm using here now is the gift. Chiko onazo sale lawa is a don. The prophetic gift. Don prophetic. But even if the prophetic gift doesn't work, so ki the prophetic ego sala mate, I can also use the supernatural faith gift. Na koki ko sale la don de supernatural foi. La foi supernaturelle. Two things. Supernatural faith, foi supernaturelle, and the gift of the spirit. Pe le don de l'esprit. Woman, moi si. Papa, I can see like your father is cursing. Na moni tata na yo azali kolakela. I see your father is saying. Na moni tata na zolo baboye. Go. Kende. You will never receive anything. Okoze loko mogote. Is that true? Est-ce que c'est à solo? Yes, solo. Huh? Yes, solo. I even see your mother one day. Na moni pembe mama na yo mokolo moko. You went to see your father and said, "Please stop cursing your children." Okay, na ke kotala. Mama. Okay, na mama siko ke kotala papa. Ayebise boye pardon. Tika kola kela ka mwana. Bana. Bana na yo kola kela ka bangote. Mama, is that bongo? Yes, sir. You have, I can see like your brother. Na moni lokola bande konayo mebali. Deko mebali. He got a work. Azana musala. Was it in Angola? Be azana Angola. In the hospital. Na hospital. Was it true? Est-ce que ça bongo? Yes, sir. Azungi. They were paying him. Like $2,000. Bazoko futa lokola $2,000. Is it true? Speak quick. Mama, loba soke za soma kamazolo bawana. Yes, I don't have the whole day. Nazana mukolo mo bimate pona yoka amwatangu moke. But I can see all of a sudden they removed him from the job. Siko na moni mbala mungu kaka balongole pe na mosala. Now he's in Kinshasa. Siko azongi na Kinshasa. Boy. Now, what do you want us to do for your father? Because your father is a witch. Yozala kimia tika mama Belinda loba. Ah? Solution is a panzambi. Okay, she doesn't know what to do. Sekwazan, ayebite ni nako sala. I will help her. Ngana ko sungai. Okay, what I want to know, woman, what? Mama, what are you believing for? Eloko na lingana ndima ezalete yo ozana bosenga ya nini? I have prophesied, but you also have to have. Na sina prophetize siko yo pe sengele na boturna yo ozana bosenga moko boy. Rekete na yo. Ba jisi zanzambe salama biso to sala eloko te. Aza please station bandeko. Let me teach you the school. Zerana laksa yo ekole ya kondima. God will never give you anything unless you believe. Jamba kopesa yo eloko moko te soki yo osenga ngote. God doesn't give anything. Njamba pesa ka eloko te. God just give me anything. Njamba pesa ka ka n'importe quoi. Give me any man. Ne kaka mobali nyoso wana. Give me any job. Mosala kaka nyoso. No. No. Tell God. Yebisa njamba. I want this $20 million contract. Na lingi contract ya $20 million. It shall be mine. Ezala yangai. Now. Sikoyo. In Jesus name. Wana na komo na Yesu Kristo. What do you want? Yo lingi ni mama lobe loko moko. Papa nga lingi to kangula. The life friends. Okay. According to your faith. Kola ni sama kondi mana yo. So be it. Esa la mabongo. According to your faith. Kola ni sama kondi mana yo. So be it. Esa la mabongo. Is there faith? Esa kondi ma. Est-ce que conduit Mezali? Ezali. Okay. Receive the anointing. Yamba onction. The anointing is there. Onction Ezali. I don't doubt it. Nazo doutete. Okay.
Everywhere they bound you, as a prophet, to call a prophet, I break every negative word of your father by faith. I'm your spiritual father from today. Therefore, I speak a blessing. In the place where your father spoke a curse, I speak a blessing. One, you'll be married. All of you. Your father is anointed to curse. I am anointed to bless. Like you came in my hands, I take that charge to bless you. I bless you. The entire family. I bless. I break every negative word maloba negative nyoso of your father. Ya papa na bino. Now tell me. Siko yebisangai. Are you married? Obali? Nante. No. Olingo bala makoloti. Olingo bala makoni. Kalilo. Oh. Okay. Eh, Obali sa. Ewa. Toma. That's true. Eske za solo? Faith is kondi maizali lelo. Now. You'll find a man. Okoza mobali? Oui papa. Tell your whole family to come. Tell them that we have another father. He's willing to bless. Even our father is a curse. Our spiritual father will bless. Take the anointing. It's done. Doctor. Where is doctor? Doctor Zawapi. Doctor, raise your hand. Tombola maboko nayo. A curse. Ela kelimabe was spoken. Elo bamaki on your life. Tabomo nayo. The Lord is speaking to me. Nkola zolo banangai. That even if it was pronounced, atakwe pronounce. He has requested me to bless you tonight. Yeah, singing na pambola yo lelo. As your spiritual father. Lokola père spirituel nayo. Now tonight by faith. I will not speak what was spoken, but I see. There was a generational curse released on your family. Under this anointing, sous cette onction, that generational curse, génération mana ya malédiction, is ending tonight. Ezo suka lelo. Raise him again. In the mighty name of Jesus, on no pisan by faith, par la foi. Yes, beta maboko ya bien pona Yesu. Come, yaka. You know, oyebi. Tell your neighbor by faith. Yebi sa voisin par la foi. Woman. Once. Do like this. Sala boy. Sala ndenga potra zo sala. Turn sala mufumanyo si yazo sala wana. Say whoo. Loba. Whoo. Whoo. Now, the Lord is telling me. Sikonkola zo ibsangai. That there are things. Ezana biloko. That are making you to cry. Oye zo sala ite yo lelaka. But now. Mesikoyo. He's going to give you anointing. Azo peso onction. To laugh. Oba na koseka. To laugh at them. Now let me ask you. Siko tika na tuna yo. Do you want to laugh a Holy Ghost laugh? Olingi oseka koseka ya molimo. Hein? Sous l'onction du Saint-Esprit. Amen. Vous assure. Amen. Serious. You know, as we begin to laugh at them, na tango bana koseka biloko wana, they are going to be broken. Bako buka na nyoso. It will be broken. Eko buka na nyoso. Hein? Eh, ça détruit. I see Nazomona. You are going to go in another country. Oko kene na pei mososo. Which country do you want to go? Pei ni na olingo kende yomoko. Itazini. USA. Esali mamokoloni. Lelo. You believe in anointing? Esko ndime ondima onction. Na ndima ka onction. Molimu ya esengo. Eh. Na pesio esengo. Esengo. Holy Spirit. Olimo san. Make this woman laugh. Komisa mwaso ya abana koseka. Daddy, I ask you now. Papa, na seki useko yo. Seki sa mwaso yo. Aseka. Make her laugh. Komisa ya muta esengo. Abana koseka. Bo simba ye.
Yes. Koseka. Yes. Oh. Oh. You want it? Oling yango. You also want this? You have oling yango. Oling oyo. Put the bag aside. Cha sak na yo pembeni. Holy Spirit, Holy Mosant, make her to laugh. Que commissaire bana ko seka. Close your eyes. Kanga miss. Shh, there it goes. Oh, koka mo. That is Wana Ezali. That is the level. Wana is a niveau of how they believe. Ya bato oyo bandimaka. Okay. Raise this woman again. Woman by faith. Mwasi par la foi. I command the Holy Spirit, my friend. Na commande moninga nanga molimo sant. To make you laugh until at home. Asekisa yo ti na ndako. Yeah. That joy will follow you until home. Now let me ask this one. Siko tena tuna mwase yo. What do you feel? Iyo zo kandeke ni mama. Ayo ke sengo. Omoni lokwa na zui eloko moka motu ya. Omoni nazo mona fwa na yo ezalo kola 10%. Me matisa ngo. Matisa kondima. Omoni eloko na opesa yo ekokata na te. Yes. Oh. Fwa iza. Sa papa. C'est comme toi na sala mwana na yo mape. Yeah, you will get it. I'm going to release it to everyone. Amen. You want amen. It? It is available to everybody. Disponible. You want it? I ask you, you want it? I can't hear you behind it. Do you want it? Obali. What is wrong with you? Qu'est-ce qui ne va pas? Problème ni nozanango? Na salatida. Na umeli na salideza. Na koti na ba hôpital solution ezate. Na koti pe na banganga solution ezate. Ba famille nanga ba badonanga. Na koma kolandela ba église. Chaque dimanche na zalaka na ba église. Oh, église à Pichumwan, Nakota.
o ekrisia sepeka na kota o kibang na kota le londe nzambe la mwisakinga na sukola kikutute ne na telemi masa moko nanga utaki pontinoa abela kipasi atina kinga negrize oyo ye muto afutelinga transport ke nakoma au ne na ye kutala binu. So seko you always move by this otambula akana biloko yoza na ngoyo. Natambula kana yango donc baninga nanga batambula kana ba velo ba mesana nango sala ka ba douleur moya ko tamboleza te donc eswa kanga tina kati lokolo na sembola te nde esala kanga pas wasi nanga kutwa kimanga na ndako. So the affected leg is this one. Siko le koloza affecté de angoyo. Le koloza passe yango na Thomas Simi. Olobi nini? Le koloza passe yango apotre Simi. Eh yango wana. Okay. How many know that if you believe you can receive now? Combien kati na biso ba yebye ke tsoko ndimi okokozwa ka siko yo. Na lingi na mona kondiba papa. Eh. Papa, est-ce que votre malade kuna yonde bazwe psayo? Ondimi? Nandimi yango. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, you are welcome in this place. Holy Spirit, in the name of Jesus, au nom de Jésus, by faith, par la foi, stand, telema. I command you to stand. Nazo commande au telema, yo moto ozobela. You don't need that anymore. On zana bezen angoli sute, oyo zosi bawana. Boko sale lango sute. Give me this. Pesanga oy. You don't need this. Ozana ko besoin te. You see this? Omoni oyo.
If you believe, soko ndimi, there will be history. Ekozala histoire. You won't need any money. Okobana osale lango sote. Do you believe? Basro ndimi. It's by faith. Yes. Nako ndima. Let's try to get up. Meka yango. To meka ensemble. Get up. Lamuka. It's working. Ezo sala. It works like that. Esala ka bongo. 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 Try to walk. Meka ko tambola. Come. Yaka. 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 Milolo, milolo. Oh, yaka. Yaka, pusana. Come. Yaka. In the name of Jesus. Oh, no, Jesus. Every witchcraft. In the kingdom. Put in your life. Oh, but in the name of Jesus. Oh, no, Jesus. It has disappeared. Ezako disparate. Tambola tina kate glizos. Tambola. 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 Milolo. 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 Taramase. Walk. Walk. Tambola. Walk. Tambola. Walk. Tambola. Walk. Tambola. Walk. Tambola. I command you. I command you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. It is easy. It is easy. It is facile. My God. Milolo. Microphone. Yoka. Come here. Yaka. Tell me, what do you feel? Do you feel any pain anymore? Do you feel any pain anymore? Est-ce que vous allez passer? Nazo yoka lisute. Amen. Alors bien vous allez passer. By faith. Par la foi. Jesus takes your sickness. Yesu azu maladi na yo ekomi ya Yesu. That wife that just left you, you'll marry another one. Oko bala mosus. Nandimi. Nako kendete. Tumbula maboko zonksyo. Kamata. Yes. Baserebos. Oh, oh. Jesus. Yes, sir. Baba, baba. Name of Jesus. Oh, no, Jesus. The name of Jesus. Oh, no, Jesus. The name of Jesus. Oh, no, Jesus. The name of Jesus. Oh, no, Jesus. So you'll never. Yes. I go yali suste. You'll never be lame. Jamais. Go yali yes. Yes. You'll never. Yes. Suste. Yes. Lame again. Yes. Suste. Now. Sikoyo. You sit down. Bovanda. You sit down. Bino pe bovanda. I want you to stand up. Papa zo la tsa koto bovanda kote kuna bovanda au ande bino botelema. Esikoyo. Now let me ask you. Chika da tuna yo. How many are sick here? Kombia bazo bela wa nesiko tombola loboko. Do you have faith? Eske bazana kondima. That if I pray. Soki na bondeli pardon. Now you'll be here. Siko esiko bondimi pena ke soki na bondeli. Ah? Bondimi. Do you have faith? Eske bazana kondima. Do you have faith? Bozana kondima. Okay, tombola maboko. Tombola maboko. Na lingina mona kondima. Siko bino bavandi motala bango. Muzotala bango. Penza ekosale manandenge bandimi. Amen. Muzotala bango bien. Yes. Okay. Cameraman déplacer moke. Okay? Cameraman yo sala mona. Sala kuna likolo. Yaka yaka likolawa. Okay. As I touch the ground. Na tango na kosima mabele. Attention, bon n'est pas à potre à Zolo Bawa. Distraction. I'm going to touch the ground. Nako simba mabele. Fire is coming from the ground. Moto ezo utana mabele ezo yakuna. There goes. Yagwana. In the name of Jesus. On nom de Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost. Touch Simba. Touch Simba. Touch Simba. Simba, touch Simba, touch Simba. As I touch the ground, there goes the fire. Fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, moto, fire, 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 moto,
down. Because you're healing. Because the healing. Touch Simba as I touch the ground. Touch your healing. Simba garizana yo. Touch your healing. Simba garizana yo. Touch Simba. Touch Simba. Touch Simba. Touch Simba. Touch Simba. From the front. To behind. Bika. Carry. Bika. Carry. Bika. Carry. Bika. Carry. Bika. Bring that gentleman here. Boy, na elenge na wa. This gentleman in a coat. Jeno mwana boy na e. Come, gentleman. Yaka elenge. Look at me. Talangai. Nenga na kusimba mabele. Yes. Eloke kubanda na makoloti na mtu. Oui. Talangai bi. Talapot. Touch Simba. That's what they are not doing. That's what they are not doing. You see his legs? You see his legs? They have fire. They are full of fire. There goes the fire in the legs. There goes. Mot. He sent his word. And his word healed him. You want it? You still want it? Okay, there goes. Take it. Yamba. Yes. Take it. You believe it? It is yours. There goes. There goes. There goes. There goes. Fire. Mot. Fire. Moto. Fire. Moto. I command. Na commande. Sickness. Malade. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. I command. Na commande. Let the fire of the Holy Ghost come upon you. There goes the fire. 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 Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Fire. Moto. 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 Receive it. Yamayango. Yamayango. Go. You are welcome. You are welcome. You are welcome. You are welcome. He is blessed.